Oh, namuna mpati kunini? Sambil itu sambil. Sambil yang lagi itu sambil. Mubaraka. Mubaraka 2020, Inch'Allah, confirmant. C'est comment mkiatu sana. نعم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين وبعد. نعم شيخ ترمرسي الله سبحانه وتعالى كوكومي سابيسو نجورا ليلو ونزا فضيلة يا منينة. c'est pas donner n'importe qui batu belé parmi biso banviagi pe bango bakoma jour mais nzambe aboyeli bango bakoma jour oyo. Donc biso nde tokomi na jour oyo remercier nzambe na remercier pe bino pona acte bosali nzambe ko récompenser bino inshallah taala akopesa bino via bien fi hadhihi dunya wa fil akhirah. Acte bosali eke en 20 eke na ya pamba te nzambe ko récompenser bino ezate ke non yo poza na mbongo za boss mbongo lekeli ndo sala acte te eza na bonne foi na yo lobi bande konanga ba musulman kuna na aider bango ba futur ko zamba misusu baza nouveau convertir baza ne pas ya kolia te esengeli bale na mosquée mais acte na bosali eza bien fort nzambe ko récompenser bino yango wana je pense déjà yango baosala ye déjà eza na eloko mingi ya koloba te. Bika tutelema tusango tutonda nzambi ya mpungu tulendo tufutula matondo kwa nzambi ya mpungu tulendo tutonda bika tufwana ndisi watungu esili porte yenge bena Kongo yenge kenu yenge bana peve yenge bakoko yenge bapapa yenge bamama yenge bayaya napesi bino mbote mingi napesi bino matondo mingi lokumezonga pa ya tataki kimbangu yende nzamba pungu nzamba bakoko ye mtapesi biso makasi na moma oyo ndenge kaka tolobaki tobandaki ngisi na biso na ebandeli ndenge pe tokomi na suka na journée ya suka oyo tata apesi biso makasi tosepela tolia yango tobengi ya India 15 ya India ntango journée ya kolia yango oyo yango biso tosangani na baninga ndenge kaka omonaki na toka biso tovandaki na ebandeli ndenge pe tokomi na suka tofongoli tosisi kolia yango tobi tosala toyebisa bino toremercie bino na baoyo mingi ebele babengaki bakomaki tosepeli toremercie bino biso bana mpele biso oyo kimaza ya kobosana te baoyo bagenaki bana mpeve nyonso mpe baoyo bagenaki na kati ya gene oyo nzambe abosani te kotya moko na moko oyo elembo mpe bakontinue lisusu kogene anta mbala mibale chaque semaine esalaka bien mokolo ya lundi na mokolo ya jeudi soki
napesi mpona tata eza esengo mingi tata asengaka mingi te nyonso oyo eza mpona ya kosala yango tosengi na bina nkongo nyonso bopusana epa tata po ntango ekoki tata apesi biso makasi mpe pouvoir toyebisa bino oyo aza na mato ya koyoka ayoka po mingi ya koloba eza te bina nkongo yebela ntango zifweni ntango ekoki kimanza ya yeyo porte nyonso eza makambo ya nzambe ntango apesi ta yango efo tosalela ngisi yango euti kosila yango na remercie bino mingi na oyo bakangaki ngisi na elongo na biso mpe bokontinue lisusu mpe nazokontinue bokontinue mpe eza mpona biso te eza mpona tata eza mpona avenir ya oyo bakoya ya bana biso mpe mpo kongo ezala kitoko peuple africain yebela sambila nzambe na yo koyoka soni ve tata kimbangu wakatudi bashini nasepeli napesi kimia pa ya tata atondezonga pa tata po yazali mokonzi napesi bongo maloba epa ya ntomo. En tout cas totondi nzambe botondi bana mpeve bana bilaka yenge nkeno muzaya mvimba yenge kuzulu vantoto muzaya mvimba besi kongo benin kongo yenge keno benu baka moyo mukumbwa nzambe mpongo baka moyo baka moyo baka moyo baka moyo mukumbwa nzambe mpongo tulendo nzambe mpongo tulendo mukumbwa Isaya makaya nkongo ndeko na biso lelo mande bandele touti kosisangisi watumbu moni émission na biso ezaka ba réalité donc biso to baito kolobelaki biso oyo etali biso bobiso na bonzambe na kati ya bokoko donc oyo bato baza koignore bokoko lakisi te kokangisinga bango bakangi bakisi okoki koboma bato oza ndokoti na kindoki te wana okoti bacofrerie bakata mayele mabe ya butu bokoko ezali mibeko bolingo misala ya mwana nde bokoko na biso etamboleli nde religion ya bakoko na biso ya bwana biso tokokundula kaka ete toza kotalisa bato ngisi wa ntumbu ya kosenga bolimbisi ntango mokoko na biso nzala panaki tali na masengaka bolimbisi epuis eleko ti na kokita ya lelo biso mpe tokokutana nango epuis toza koloba susu nde totalisaka kaka ngisi wa ntumbu lelo ndenge kimaza ya kuti koloba vimake ngisi wa ntumbu imeni sikoyo tokomi na ntango eza ngisi ya India donc ntango eza ngisi wa India nde ntango tokomi babengaka lelo idi me epa na biso babengo ntango eza nkinzi esengo ya India yango wana ntango signification bato bazanga koyebake idi epa na biso mpe ezalaka India yango moni babengi idi India donc ntango eza ngisi donc 15 donc esengo ya India donc tango tokomi na tanga kolia bato ba kofungola po bakoko na soza ka ba trop croyant fuma po lelo babungiso na mabalukuta ndeko na biso en tout cas tozalaka na yo koza mwana mpeve mwana bilaka lelo voma pe lelo tozana elongo po ojenaki pe madame pa jenaki okoki kotalisa bato te po bato bakanisaka ke jeune po mfase ne pose la camise no soki na nzete na fourmi aza mondimi donc pas tout ça bandimi biso ça si c'est bandimi le côté de biso tout ça vraiment pas fidèle pour ça base éternellement biso tout ça pas fidèle parce que nzamba base éternellement tout ça fidèle na ye omoni okoza la pe mondimi mais il y a dia bolomo bo sa oyi ba yo kanza nzambe mais ndeko na biso madame ajenaki yo po jenaki donc tali ça na bande ko na biso ba so comprendre que non pour gêner faut la ka musulman jeune bandi lelo te ata bakoko na biso basalango totali yango na babilili toyebi yango na histoire na biso ke kokanga okili nzoto mpona molimo ekola ebandi lelo te ngai naza musulman te me nasali jeune parce que eza mobeko ndenge ntoma alobi ke toza ntango ya bolingo misala mpe mibeko moko mpe bapesaki na kati ya mibeko wana jeune ezali tosali jeune lelo ezali journée ya esengo mpona ndenge tofongoli toza kopesa merci na bato nyonso baakompagnaki biso po jeune okaka ndenge auti koloba awa ezali
concerne likambo ya libération ya mboka. Il faut tosambela tosali jeune sikoyo nzambe ayoki nzambe akosala mpona délivre mboka mobimba ya Congo. Eloko biso yango tosanganeli mpona esengo wana mpe totonda bato nyonso topesa bango merci lokumu ezobepa tata. En tout cas matondo vraiment nekiandele vraiment donc bino mo boza komona vraiment ndenge bino mo bozomona nde tozona kati ya émission na soba réalité za ka ba réalité mais c'est bien beaucoup na kati ya artistiquement makambo nyonso ndenge ezalaka maka na kati ya ba réalisation donc touti kosilisa sikoyo ngisi message mpona bana mpeve po tozwi bapele ebele ozwi bapele ebele tozwi bapele mpo biso todevoilaka te toyaka koetale bavia bato te biso tosalaka nde misala ya bolingo todetalaka te me kodetaye kolobaka bato biso toyaka wana te mais quand même tokoki koannonce bato ndenge nini vraiment que pendant que na réalisation bapele na ndenge mpe torépondre na bapele na bato mosusu epuis na bato bagenaki ndenge kimaza ya oti koloba donc na ndenge ya remerciement na kaka loko yo nde bazaki kobenga donc mpo baza kotuna donc baremerciement na bandeko vraiment bagene vraiment mpo batusheki biso vraiment au cœur mana na ndenge tomoni tata nzambe asali loboko bandeko bagene ya basi mpe mibali babengi togenaki elongo en tout cas totondisami totondi nzambela biso botondi ya alaka ya alamu ezali ya mvimba donc topesi vraiment donc jambukosi Bana ya royaume, voilà, ma prince et ma princesse. Les garçons de Sion, les filles de Sion, Bana Peve, Bana Bilaka. Tata Kimbango, après Sabino, Kimia, Nanenge Tozaki, Longo Nabino, on a refondé la gêne au Nabino. Tata Kimbango, a gardé bien. J'aime pour essayer à ce côté, pour essayer à appeler l'autre en fait. Tout qu'on attend, pour battre belé, le colanga, pour être une amour pour la première ramadan dans la salle. Le bateau le rola bino, ils ont qu'à sauter à Soukate. Demain ou après-demain ou après au Kozanatan, au Génat la journée mon pon Nzambe, pendant qu'on s'en ramada au sali. Parce que ramada ou ya boya sauté. Ya boya sauté. Donc tata Nzambe tata Kimbango en tout cas a pesa bino vraiment au bosenga qui na ramada ou. Voilà. Bana peve bana bilaka. La vidéo mingi dans la carte YouTube, la chaîne Abisso, Bolanda, pour comprendre vraiment réellement Makamboni, nous tous les gâteaux nobel. Parce que ceux qui vont dire au ça va nous prendre beaucoup de temps pour Makamboza et Belé. Pour Makambo, les Kimbe Mingana âge. Attends, on doit extrêmement depuis la botte bâti les deux, aussi ça vous trouver extrêmement. Tout Makambo ya Koloba, Eza et Belé. Et tout le monde faut au courant. Parce que tant que commis. Habité sur les gens qui ont été toujours là, vidéo ezali, toujours senga binobo sambela, tout le que l'on a tatan zambé, parce qu'il y a pour le baiser, il y a pour le bon cas boité, faut vous avoir ma connaissance. Vous sambela dans zambé, on a payé nos boignons. Pourtant, vous en avez boignons pour comprendre directement ma cambo toujours le bela. Pour ma cambo toujours le bela, ma cambo tellement trop profond. So boigné zaté. So boigné zaté au kota zamba. Au kota zamba nkasa to boako, tembe ko ya pona le temps ko yenge. Alors il y a un aspect spirituel, c'est ça. Voilà. Alors il y a un photo sambe là nous zambe to ba nous zambe là. Parce que ma cambo toujours ça là mo pour qu'il ait bien photo dans tata kimba mazana. Parce que tant que tu vois tata kimba monter, quand ndenge ndeko na ngatu que photo sauver pays. Mais tu rekambo le pays ndenge ni to bena na milieu ma bendenge na pays na biso. Tant que tu es bonzamé na bisoté. Tu peux libérer le pays ndenge na milimu et ma bebo et konzaka ba milimu eza na Congo tant que tu es bien qui bisoté. Tu es bien dans Nzambete. Bana PV, bolanda ba image, bolanda ba vidéo pour comprendre. Na ba bato ne so bien qui biso pour na ko ça mo ba remarque ezalaki ba ki ba chaîne ezalaki un peu moins bloc ezalaki un peu moins trop fort, fallait que diminuer moi ndambo. Bon, wana ngate mo na ko parce que on les a makamnaye ngana za wana kapona oyeba oya koloba na oya koloba te mais ngapi na za on te pona lo makamnaye donc indi mutayebi qu'est-ce qu'il faut dire qu'est-ce qu'il ne faut pas dire mais en tout cas bandeko tout ce que la gaming na ba appel na bino tout ce que la gaming na ba remarque et puis puisque ça peut boire na bi mayele pour améliorer encore pour tout ce bino encore après biloko ya madame c'est tout ça en tout cas on a vraiment merci vraiment on a vraiment on appelle
surtout na bapel na kati de bate de Mukos. Yo za Thomas. Donc mais surtout na bapel vraiment ya ba remarque na bapel ya ba invitation ba papa babi ke bangi ba fungula so ba porte bazala ma obani ba pesa biso bana pour total ça sous na bato en tout cas ba papa nyoso bo bengi biso to sengi ma bino vraiment matondo na kombo nzambe mpo mutulendo nzamba bakoko yo boya bakoko yo nani ubala upela ske pesa kopo na lutu ya Mbukosi tozolobela sikoyo mikolo eza po tokomokende totaki mbango alobi botanga mikanda nyonso po boyeba esika bakosaki bino alors nga lokola natangi déjà ndambo naza nango déjà po nao nasilisi te nazokontinue kotanga toujours alors eloko nga na comprendre na kati wana eza nde makambo ya code 111 so code 111 eza likambo mo boye nayebi te bino so bozwa ngo ndenge nini en fait eza nango makambo ya baloyenge te o soki badring obie esprit mabe o soki ndenge nini non eza code 111 eza code ndenge nini yo koyi kotambola po tata nzambe azala na esengo ya mwana na ye zala na bolingo zala na mibeko zala na misala yo esika ozali osilisi jeune peut-être loyi osala so jeune kanisa bien bolingo mibeko misala po yango ndenge moto kotambusa yo ekomema ngo na lie ya rendez-vous lie ya rendez-vous Thomas azali akospike yo makambo mosusu wana eza makambo eza badomaine na ye quoi voilà en tout cas baya nyonso ya mpv omoni biso toza na biso jeune esili nango donc voilà toza na biso quoi biso tojenaki elongoli biso eloko te fidélité na tata te moye te ozali fidèle na tata en tout cas merci pour l'assistance na bino na ndenge mosika tozalaki esika mona losambo en tout cas tata kimbangu apambola bino en tout cas totondi vraiment botondi biso bana mpv totali ma caméra totondi vraiment botondi nde toza koloba kaka nzambe na biso asasali apesi topesi ma botondi merci matondo nde biso tolobaka ma matondo na bana nyonso ya royaume mpo nga nalobelaka ka royaume nalobelaki biso royaume matondo na bana royaume kobanda na ngola Congo dia Angola kokende na Congo dia Nzambi na Brazzaville pe koyati na Congo dia Ntima matondo bana bino nyonso ba prince na ba princesse bakoko na bakokolo ya bakoko pe na sina balenge ya bilenge lala tosengi na bino mato efungwama miso efungwama botala moi sin topesi bino yango wana pata lelo botala moi bokomona eloko nini ekopase na moi bobongama ekobanda na bandalungwa emblème ya bandalungwa bakoma moto na moto abongisa yo so bongami lipapa nini eza koya lipapa nini eza koya ndeko bongama touti kosisa ngizi esilaki mokolo shabata samedi obino bobengaka biso bengaka nsambo ani nsambi la nsambo ani nshabata ekoyaki deja nde mokolo tobaota bwania mpe basilisaki mokolo lelo ezali mokolo biso toyaka kotalana na bafamille balobi mokolo lelo biso eza mokolo akoya kotambola na famille kofanda ensemble kokabola azangaki bikedi opesi bikedi apesi yo masango nde mokolo lelo elakisi epa na biso na royaume mokolo nsambila ndenge ya lelo ndenge ka ndeko ya Mbukosi ndenge mpe porte alobaki ndenge mpe ndeko alobi landele alobi malamu alobi sanza oyo eza lokola sanza nyonso te elikaki bandeko balobi bana bwania sanza oyo soki botali yango bien na bandeko nyonso bayebengaka bandimi botala sanza oyo ekwei na 2020 tozokende na 2021 kobanda prophète Muhammad oyo biso tobenga Muhammad sallallahu alayhi wa sallam donc kobanda ye alekani esali 3 siècles koya ya personnage ya signe elembo ya tata kimbangu esali 1 siècle eza kokokisa na 2021 donc clé moko ezali wana donc manifestation rotation ekosalama na moi mais événement ekosalama awa na monde entier bandeko bongama bomba damas bobomba biloko akolia nazoloba na public na bandeko na nga ya royaume nga nalobelaka na royaume mpo na royaume biso toza bana bena oyo vima ya bolingo donc fidélité bena ya bolingo bana ya bolingo
tosengi na bino bandeko bofungola matoi boyoka totia nzambe liboso toluka kimbangu luka kimbangu luka elembo mikolo koya kozala dur ekozala makasi nde bino bobengaka nkekele mfimbu ekoya me fimbu wana bato bazokasaka fimbu boye ntango tozoloba boye soki ofingi mutu tel obelobi mutu tel tokoya na lisheti te bino bolobaka pesa mopanga ntango oyembaka nakata mopanga kasi mopanga bozalaka na masheti na maboko te kasi mopanga nde liloba soki oza na liloba nde mopanga soki oyebi liloba nde mopanga mpo bato babengi baza kobenga mama oyo abengaki mopanga kokata lisheti ezali te tokata lisheti ke soki moto afingi papa kanga tozwi lisheti toke kokata ye te lokola moyekoli ya nkolo yesu asalaki azwaki akati litoi te biso toza na ntango wana te ya kokata litoi toza na ntango ya mpeve nyonso ekosalama na mpeve metango tozobaka okata lisheti na moto alingi kofinga na soit papa paul mpe papa kiangani ezali kokata lisheti ozwi lisheti oke kokata ezali mopanga liloba ya koteya ye nde ekozala lipanga ya kozongisa ye na résolution ya bwanya mpe mayele ya bolingo mibeko mpe misala donc yango wana nde okoyoki toyei koyambola mpe kolimbola bato ndenge tozali bampaka koko na biso ya bakokolo are na bo azali wana bon donc tozali mali bampaka bazali ebele bapapa kando topesi matondo mingi bavie bertin kingotolo bavie bertin na tata salo ye na vie wili topesi vraiment ma matondo na mbuta mutu ize na matonge topesi vraiment matondo vraiment tozongisi matondo ndenge abwanya ya bana peve ndenge mato elembo vraiment ya baya tomoni bolingo komona ya wili basangani na mbuta ize ndamba vraiment moni baza simbani kota baza koseka bolingo mbeko misala ya mwana bana kobe tomoni 3 te tomoni 26 te etuko ya mwana bolingo biso toza kosenga ya mwana bolingo ezali yaza na 3 bana na 26 songo bien tous ensemble non en tout cas matondo vie et le mwana 26 eza état d'esprit tozo kosenga na bino ba papa totali kamera botala biso bana bino tosengi na papa kobandana papa na biso azali na nkamba papa kiangani tiko kitana oya suka papa botala kana biso bana mpeve tosengi kimye kota na mokili papa kiangani sangisa baleki na yo biso bana mpeve tosengi toleli tozana ba pele ya bana kwana bana basambela na kata balingomba o bazana 26 bazana 3 égale 1 bana baza perdu baza kobenga biso baza kolela babite ba kobenga wapi papa Paul papa Kiangani c'est bito ba papa Paul o bangana zana problème te botu na papa Kiangani c'est bito ba kotuna pe papa Kiangani o bangana zana problème te botu na bango bakendaki yango biso de ko senga siko poto simplifier biso to tchela to métier biso bana mpeve to ena biso ko zala kwa pont na kata tous les disputes ça dit 18 ans biso bana mpeve to zela biso pont to senga biso ko to benga ba to benga kotoyo koto to benga la droite biso ko to sali to so benga kotoyo papa Paul yaka koto papa Kiangani boya kotoyo papa Paul yo yaka na bato yo spaza simano papa Kiangani yo pe yaka na bato yo spaza simano to sangisa bino ko pesa na moto lukala ki mosi betu kala ki motu kala ki mosi papa tata tikelaki biso alobaki to tikala lokola poil ya mbwa lokola polimai mfumu wa mbanza papa mfumu wa mbanza maloba papa mfumu wa mbanza lukalaki mosi lokola suki ya polala mbwa epolimai patata na biso tobeleli bino biso bana bino tomati likolo ya ngomba po tobelela bino batata na biso papa Paul papa Simo Kiangani tobeleli bino na papa nyonso oyo bokoki na nombre nyonso papa boyoka biso bana bino na carême oyo euti kosila biso prière na biso toti kosenga aoke bozonga esika motala prière biso bana bino tokota eke tolingi nkambe ezonga ndenge ezalaki nkamba ofulukili me ofuluki na rankini te efuluka na bolingo mibeko misala papa tosengi bino toyoka ta na mbuleki tozokota avant 1921 koma toyoka soni te papa tokosala centenaire wana koya na division sur te papa tosengi bino centenaire oyo eza koya oyo ya 1921 papa tosengi bino na centenaire wana tosengi bino papa na kombo ya tata na biso kimbangu nzambe na biso
tobeleli na kombo na yeke tosengi bino bosangana tata tosengi bino pasi eleki tosengi bino bosangana biso za bana mpeve toza bana cahier de charge biso peza droit na biso baya kosenga bino boye moyen na biso oyo ya kosenga bino yango boye to kosenga na bino bapapa na biso tosengi na bino batata na biso bosangana tosengi bokuta tosengi lukutakani oyo atongo biso lukutakani ya bana mpeve lukutakani wana tomone che problème biso siko tosengi lukutakani ya bana mpeve donc tosengi bino ata soki bokozwa moyen papa kiangani tindela biso ata mutu moko azala ata ngongo na yo papa Paul tindela biso ata mutu moko po biso tongi tokomela bino mukanda parce que papa na biso ya bana mpeve o bakada tosengaki bango basela biso mukanda po tokomela bino papa mais yango topase nanu toyekosenga na bino bapapa na biso biso tosengi lukutakani na biso ya bana mpeve donc lukutakani na biso ya bana mpeve bali banda na Angola Congo de Angola banda na Congo de Nzambi na Brazzaville tina Congo de Ntima lukutakani siko ya biso ya bana mpeve ya tous les makoko matatu balamba luku biso siko toyekosenga lukutakani na biso lukutakani eti o biso toyekosenga na bino biso bana mpeve toza na cahier de charge oyo papa Diangenda atikelaki biso ya bolingo bibeko misala ya kobongisa place oyo désordre ezali mpona biso tomoni ke bato moko balati bino elamba alors biso toza bana toza mosika biso mpe tokoki kobeta ngunda mpo bino mpe bakolo bobina yango tobeti nano mbunda papa toye kobeta mbunda ma papa tosengi bino bobina te me botala ata sika mbunda ezobina bokorige ta bapardance na ndenge ya bwanya ata mayele bobi tosengi na bino bapapa bobina te bambuta bobina te me tosengi mpe na bambuta oyo babengamaka oyo bambuta ya 3 égale 1 oyo boyaka kozwa badécision botala badécision mingi bozwi na tv boyokisi biso soni mingi bapapa bambuta oyo boyaka koleka na tv bozo kokritike 26 bozo kofinga na bana bapapa badiengenda boyokisi biso soni bambuta oyo boza na 26 oyo bolekaka na tv boyaka kokritike bana ya 3 égale 1 boyokisi biso soni makasi boyokisi biso soni bapapa boyokisi biso soni bapapa tosengi na bino bapapa mbula oyo tosengi na bino tolingi te tosouhaite te ke oyo eza koya na 2021 tokutana ngo boza kokabwana tokoma na 4e année bapapa tosengi na bino lukutakani ya bana mpeve oyo tosengi na bino bapapa tosengi na bino lukutakani ya bana mpeve oyo koya kosangisa biso elongo pasi wana tata lobaki ekobandela na ndako na ngai mpe kokende mokili mobimba siko papa bino bolingi kaka tozala boye pasi yango ekontinue bongo biso toza libanda tokosuka abe papa na bana na bandeko nyonso bazala koyeba oyo biso na bino toyebi te mpo ebele bayebi te papa oyo bino boyebi toza moke oyo toyebi réalité oyo toyeba baréalité ezaka baréalité mais bamosusu bayebi na bango te papa tosunga baoyo bayebi te papa koyewa kozonga tata alakaki tokozonga ngo ndenge na bato bayebi ebele bayebi te kozala pasi mingi ya bana na bino baza kotoyo tobondeli bino tosengi bino bapapa na biso lukutakani eti ya bana peve oyo tosengi na bana ya 3 na ya 26 mpona papa kiangani papa Simon kiangani papa Paul kisolokele tosengi na bino vraiment soki ata moyen kozala te loko ata mbunda oyo ngoma oyo tobeti ekomi te papa ata son yango ekomela bino esika bofandi tosenga ata barepresentant moko toso ata na bango ekosala biso toza kozwa bapele oyo bato bazokoloba bino te bato mingi baza liboso na bino papa bazofanda na ka ya hypocrisie mpasi baza kobengamaka baza koloba bazofanda liboso na bino ya hypocrisie même bafandaka na 3 égale 1 bazofanda na bino na liboso bapapa na biso na hypocrisie mais libanda baza kobimisaka makambo ebelebele mais soki baza liboso na bino nzambi mais soki babimi libanda soki azopesa information mosusu papa mosusu azopesa biso kanda makasi yango tolingi te bamona bino pamba biso toyebi boza na mission permissive toyebi mais papa na ndenge toza kokende pasi eleki makasi soki botali likambo na biso lokutakani te oyo biso tozosenga bino bana mpeve ya biso ezalaki bongo vraimen tosengi bongo na koba tata na biso kimbangu yango biso tosukisi bongo tata kimbangu katoli basili imeno tutonda imeni tata kimbangu katoli basili
yenge keno yenge keno yenge keno yenge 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 keno yenge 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 kuzulu yenge vantoto yenge musaya mvimba bana mpeve bana bilaka oyo eza émission na bino baréalité ezaka baréalité bana mpeve en tout cas totondi bino botondi totondi botondi matondo ya mingi na bandeko babengi biso mingi en tout cas soki bozomona tozonga mpona koremercie bino parce que tozwi bapele ebele tozwi ma bapele ebele ya malamu eleki mingi ke ya mabe eloko totondisa bino esengo bapele botondi oyo topesima na bino bana mpeve vraiment tozalaki suivi tosentir yango tozalaki suivi parce que bocontrôle biso na baimage boexplike biso boconseille biso nini tokotya nini tokotya te nini tokoloba nini tokoloba te en tout cas tokomisi nzambe tomoni ke bana bilaka bana mpeve koza partout oyo nyonso ma ya royaume bana ya royaume mpo nga nalobelaka ya royaume bana ya royaume bana ya royaume kobanda na Angola kokende ti na Congo ya nzambe na Brazzaville ti na Congo ya ntima topesima matondo toremercie bino ya mingi vraiment tozangi maloba me tata apesi biso liloba tozaka na maloba tozangi liloba kofinga ya koloba ya kotuka me tozana kaka na liloba ya koteya mpe ya kopesa ya kotalisa bato réalité eza kaka baréalité bavérité eza kaka vérité donc le sako mingi vraiment nde balobaka vraiment ndenge mbuta alobaka ya gi mokonzi le sako mingi vraiment ndenge elobaka vraiment le sako donc le sako mingi vraiment na bana mpeve ya partout esika nyonso na mokili mwabe monde entier tosengi merci matondo biso mingi ezaka matondo quoi en tout cas tosengi matondo mingi mpo oyo tozwi ezali eza bonheur oyo bopesi biso donc surtout na bapapa oyo bandibi kofungola biso porte mpo batalisa so makambo ebombama oyo toyebaki te tosepeli makasi e topesi mambote mingi assalamu alaikum warahmatullahi mina anta wa barakatu mingi mingi na bana mpeve ya Lubumbashi Imam Muhammad bin Usam salam na bino yango ya bino nyonso bana membre ya bana Lubumbashi ti na este obo bengi bana este tozwi bapele na bino mingi tokosala émission ndenge bosengi bana este bosengi biso toya ti na este en tout cas eza eloko moko ya monene totondisa bino esengo bana este bobina biso toya na este tozwa baimage nde ya kozwa eza epa na bino bolobi bino nde bozala baimage ya réalité eza epa na bino bana mpe ya frontière oyo Angola na nini babi boya epa na biso toza na image oyo bino fo bozwa toza na baréalité toloba en tout cas tozosenga tata nzambe apesa biso akopesa biso makasi mpe tokokoma bokomona biso tokoya vraiment tokosangana elongo epuis tobongisa mpona bandeko na biso tobi na fondation Katenda bandeko na biso ya Lubumbashi ya fondation bano nyonso ya mikie en tout cas napesi bino salama mingi botanga Coran botanga kitabu Coran parce que tata alobi tokoyeba moyibi na oyo ayaki koyiba mpe na oyo ayaki kokosa totanga yango mpo toyeba mpo soki totangi yango te tokoyeba te totanga yango mpo toyeba mpo eza makomi na biso eza oyo ya biso ezaki biso babongola yango na kibango lokola babongolaki biso na kibango biso mpe tokolobaki biso mpo toyeba ke lokuta wana eza wapi mpe tokokanga yango mpo tokomi na ntango ya suka mpo 1921 eza kala mingi te toza na rendez-vous na tata kimbangu donc toza na rendez-vous na tata kimbangu mpo komona tata kimbangu koloba tata kimbangu eza momo bomoni mwana ya Isaya Makaya Nkombo donc ekozala vraiment oyo baboya bandima te papa boza na coronavirus bamoske ekangamaki l'église ekangamaki est-ce que reprendre ndenge reprendaka non donc tozaka na système donc bomba damas partout esika bozali oyo oza na fin fond na bakongo lona manyoko matembele gérango na mai mingi na matembele mwa ndunde ezala mintwikila biso eza bano tokoli na kembisela toyebi mpasi na bisengo lona mintwikila tosalela jardin nsima ndako ekosunga na ntango mobulu ekoyei otokisi mwa matembele mwa mungwa mwa fufu papa toyebi ke mpasi ezali mpasi confinement na mboka na biso na baafrike
okoloba confinement ndenge nini esika provision eza te taux du jour eza te bozwi eza te bato baza na bafaire fond bandeko mosusu baza kuna confinement ovivre yango ndenge nini abombi te akobomba nini bamisusu baza impayé akobomba na confinement nini toyebi ke pasi eza makasi tozobondela tata ata na moke wana ezali oyo epesi biso bandeko tosesele makasi parce que même biso awa tozoparticipe ka le même mais na ndenge ya poto eza kutu makasi lisusu makasi papa yango tosengi na bandeko tose soude kotala ndeko nopamba te tala ye na miso ya bien kotala ye na motema te kotala ye odongola ye te toza so na ntango wana te toza na ntango ya mpeve nde moto kokata likambo toza na ntango ya mpeve bana lubumbashi bana este tozwi bapele en tout cas totondisa bino esengo lokola biso kareme ekendaka te me totikaka nango lokola toza kozela yango tosengi na bandeko tokangama na losambo parce que eloko toyi torevele bino makasi secret ya G5 oyo bazobonga wana secret ya 5 wana bazoloba oyo baza koloba wana batieli biso baantenne nango wana oyo bazoboya yango kutu esika tozali awa me etiame epa na biso secret nango ezali gene soki oza kogene eloko wana 5G ekozwa yo te soki oza moto agene trop micrographie na bango wana ekozwa yo te bosala loka na kine bobenda filme na mboka zwa pile ya bateri tumba yango tiango na moto omoni solo wana ebimaka eza oyo toza korespire après yango faut tomber malade na likambo abwanya mpe mayele koluka koyeba tata aza kopesa biso mayele mpona kotalisa bino soki ozwi pile ya bateri otumbi yango obi ozwi bateri ya voiture tumba yango solo wana epesaka eza tendance ya oyo toza kovivre ya 5G donc mpo koka yango na nzoto na yo mutu comme corps emetanaka chaleur na corps mai mabele mopepe eza na nzoto ya mutu mpo poumon ekata respiration te donc il faut ozala na kata gene mingi ntango okozala na kata gene mingi yango nde eza kisi ya coronavirus eza faut ozala na gene concentration parce que makambo ezopase spirituel et physique bandeko na ngai yango kaka totondi bino botondi lokola ngisi esili wa ntumbu esili tokomi na ntango ya India omoni ntango ya India yango tokomi eza kokontinue fete ya biso ya kofete oyo ebanda depuis nzala pana neteleki pana yango talikana ebanda kala yango toza kokende nango baoyo babandaka liboso biso bakoko na biso bagendaka ramada ngisi wa ntumbu donc ngisi wa ntumbu esalamaka mpe bafetaki mpe 15 ya India oyo tozofete babengi laïd bokonvertaka makambo mosusu tozokosala conversation ya balangue bokokomprendre ke tout eza noka minoko na biso donc bakoki kokosa biso na 10 km mais 20 km ete donc oyo soki otiaka tembe yo bato bayela biso religio baboma biso to bayela biso ngo na makasi babara mingi mpo bayela biso bamaintenir donc bato mpe bayela biso bakatholike babara biso mpe tro mpo bakoma wana donc yo moto oza moto atembe alors tia na yo tembe boya na yo tata boya na yo nyonso ezaki biso me biso tolingi biso mpo tocomprendre ke naki biso nde vérité eza naki bango te donc religion ezalaka nyonso eza ya biso adamu ndele azalaka te nyonso eza ya biso tout eza ya biso babalola yango ya biso ekomi ya bango epuis bapesa biso na ndenge bango balingeli mpo toyebaki biso te alors siko tokomi na ntango toyebiki biso oyo tata na biso alinga manifeste ki biso mpo azongisa biso na valeur oyo tozalaki nango kasi kaka bandeko na biso baza kozongisa biso nsima mais na bandeko bazongisa biso nsima kokenda kosinye bapacte boyaka bokotaka makambo ebele papa tosi toyebi nyonso ndenge bozwaka basubside ndenge bafutaka bino basubside ya baeglise na bino ndenge bafutaka bino basubside ya bamoske toyebi déjà tout botala la preuve idi oyo 15 esilaki mokolo ya shabata mais comme nzambe na bino adirigeaka bino azalaka na Rome apesaki bino ordre la preuve yango ke bosambela dimanche moto akotielanga tembe aya na calcul to discuter na calcul mpo laidi ezalaki mokolo ya samedi shabata okompana mpola nsambo ali nsambila nsambo ali donc ezalaki mokolo wana donc yango tosengi na bino nyonso na bandeko mingi ya koloba ezali mais matondo mingi na bato bagenaki babengaki en tout cas toyebi ndenge nini toremercie bino te mais tokoremercie bino kaka na eloko ya mokie ya monene tata kimbangu katoli basie tata kimbangu katoli basie
nde toza boye makambo akosala eza ebele me bokamwa te ntango bomona nga na lindanda nga naza David nayembaka kaka na lindanda nazali David nalobaka na lindanda mpe nayembaka na lindanda me kasi ntango nango ezali eloko na eloko eza na ntango nango ntango ya nzambe na ntango ya miziki na ntango ya distraction na ntango ya nini ezali bantango me sikoyo tozala na ntango ya kotalisa bato bonzambe na bokoko amen tata kimbango katoli basie. Tout le monde peut filmer. Là, au niveau de communication, au niveau filmage, parce que déjà plateau télé et tout ça, tout plateau télé, les chaînes déjà, on peut viser la chaîne. Donc, on a suffisamment de par hasard, qui plaisir mutumu akutane na GSM negaka no makande comment ça là ça image ils ont bougé donc mundu mpona ke bana mpe biso bata bana mpe fi ba vraiment pena vandi penza kuneti lobi na tsela mutumu na fitala bolo na abenga be master we filme ntomaza nga uomona ye azaka na bisera uomona ye Abimas dès le départ, on a déjà captivé. On a intro déjà là. Intro ni na mundu donc captivé na donc na mu mi kuta no déplacer au film ni na wari autant na mo me vandi captivé donc c'est-à-dire il donc le bosser déjà intro déjà et captivé ba captivé ba quoi. Donc on va toujours plus on va toujours progresser, on a besoin de ni on n'a pas besoin de beaucoup d'argent parce qu'on a la tête. On a la tête, déjà avec ça, avec la caméra, on les a fixés, on les a fixés. Voilà pour les affaires. Non problème. Voilà pour les affaires. Pourtant, on se met vanille dans le qui contre l'année. Il y a gros années balade, il y a mobile. Il y a aucun débrouille, il y a aucun mais on fixe vanille, calibre tout. Si vous revez à Arena, donc mutatali magambo nyonso kwa ingeka aumuni bana Kongo bana PV bana ya suru oyo bana bilako bataka bilembo biso to ba na biso mingi te mais utitembe au moins makambo biso nyonso kopesa na maboko ya mbango kutiki nyonso na maboko ya mbango ingeta les bourgeois papa na Yann biso tokangaki tozalaki na kokelamu tokelaki tofongoli tokumu ezongipa tata tata kimbango katoli baseni tata